Voilà. Bonjour, bonsoir na bato nyonso oyo balandaka biso na Isaki News et Télévision. Napesi bino nyonso mbote. Mbote euti epai ya ndeko na bino, moninga na bino, yaya, noko, papa, José Yungo, l'homme simple. Natondi bino botondi. Ba bon dimanche na bino, na moto nyonso akolanda video oyo. Nasengaka na bino kaka eloko moko: partage, like, tia j'aime na yo, tia commentaire na yo, esalaka biso bien. Yango esalaka ke YouTube amona biso ke bato balingaka ye. Donc soki osabone, otie commentaire, otie j'aime mpe opartage, biloko wana misato yango esalaka biso ke YouTube amona ke te José Yungo l'homme simple azaka na communauté moko ya malamu. Voilà, napesi yo mbote, mama Karine Elota, ba bon dimanche na yo. Ba bon dimanche na yo, mama Aimé Konde, ba bon dimanche na yo na maître Bainan, très très fort judoka international. Ba bon dimanche na yo na BL Image. On est ensemble. Mamaro Losako, Aziza, Aziza, maman na JC, maman na Jean-Claude, la patrona. Donc, ye déjà azalaka wana. Donc, on est ensemble, quoi. Bandeko, star, nazolobela likambo ya Sila na ndeko na biso Peshanga. Nabandaki koleka kaka ndenge tolekaka na bareseau sociaux, namoni conseil moko oyo Sila azopesa bato. Naye kosala référence na ndeko na biso Ursule Peshanga, mpo lelo soki tozotala ba vrai bami, ezalaki Sila na Ursule Peshanga. Sila Bisalu oyo babengi Mams Beckham. Donc Mams Beckham, Sila Bisalu, mama ya ba les Abakuka, bazalaka ba pire, ba pire bandeko na ndeko na biso Ursule Peshanga. Bakabwana kaka bongo, mais eloko ya mabe oyo biso tomona, Ursule amema makambo ndenge amema, mais nayoki esengo. Bandeko, bolanda na video oyo, bongo tozonga nsima. Merci. Pourquoi na mokili toza na chance ya kozwa bavrai te? Bato bayebaka te ke na amitié, so oza camarade na moninga, so boza bameilleur ami, et que lelo ça tient plus, ekabwani, kende na basecret mosusu na tombe. Oui, c'est ça. Pourquoi faut trahir ya amitié? Kende basecret mosusu, kende nango na tombe. Nga nalobaka ngo, nga na amitié, ata tobebani, nakofungolaka monoko na ngai te. Oyo ezalaki basecret ya biso mibale, namanda kopanza yango na mokili mpo oyo Nzambe nakosala yango te. Nzambe aza juste. Yeya basecret mosusu oyo tobaki yo na moninga no, basecret bokende yango na tombe. Eza makambo nyonso ya koloba te. Donc moninga, ata bozalaki bacamarade, azalaki, donc Nael na Awa, Awa aza na bolamu moko te oyo asalela Nael. Naye nakoki kokanisa yango te ke omoni ke tobebani na biso, ah, nakanga na nga ata monoko, navanda nga na kwe na nga. Pourquoi foluka kopanza? Oganye nini? Okozwa ata bolamu moko te. Otie likolo, ozwi mabe ya motu wana, otie na se. Naye là, c'est une mauvaise, c'est une méchante. Et puis voilà. Voilà, tozongi. Boyoki video, boyoki conseil oyo Sila Bisalo, vedette, star, superstar na biso, mutu oyo bazosala fier, oyo ke soki aza na kati ya nini ya scène ya théâtre, ozosepela. Yoka conseil apesi. Alobi boye, alobi mutu oyo bozalaka ne bapire, eza na makambo mosusu, keye nango ntina cimetière. Bocomprendre te pourquoi alobi bongo. Nayebi te soki bato mingi bacomprendre. Eza na basecret mosusu, kende nango tie okokufa, otika koloba yango te. Donc. Bokabwana na moninga boye, mbala moko olobi secret na ye oyo bozalaki nango, eza mabe. Yango apesi yo conseil, alobi ke biloko mosusu, basecret mosusu oyo ozalaki nango na José Yung, l'homme simple, ke oloba ngo na public, mema ngo ti jour okokufa ti de bambasecret mosusu eza ya koloba te. Ye alobi ke ngai oyo Sila, ndenge bomona nga boye, ata moninga na ngai asali mabe ndenge nini, ata tokabwani, ata toswani, bandeko, nakotika koloba mabe na ye te, natya ngo na public, mpo eza mpe na bamalamu oyo asala. Kanda to kokabwana oyo tokabwani wana eye nsima, me tozalaka mpe bien, tozalaka bien. Bandeko, eloko nde ezanga biso yango wana. Bacongolais, biso bato ya mokili, tobosana malamu rapide, tobosana malamu. Donc ya nini? Me yoka ndeko eloko alobi oko mema ata basecret mosusu ti na cimetière de ti jour okokufa, okotikala jamais koloba biloko wana, mpo bozalaka bien, boyebi bolobaki, bokolobaka te. Me yo bokabwani boye, mbala moko olobi. Ndeko, basecret mosusu kende nango ntina cimetière ti okokufa, monoko no ifo eza ekangama. Me yo ozalaka ndenge nini, ndeko? Soki bozwani kaka mabe boye, okomi kobimisa makambo oyo bozalaka na moninga na yo, obosani batemps ya malamu, batemps mo fort oyo bozalaka nango, batemps moko ya esengo, batemps moko mpe bwanda oseka de, obosani nyonso mpo na mabe moko eye, obosani nyonso. Yango Sila alobi boye, aza star, makambo nyonso balobaka tozwaka yango, tokonsideraka yango. Baza bato, baza bahomme, bafemme to bato baza public. Soki alobi mo moko eza apesi so conseil, apesi biso conseil, bamabe mosusu, basecret mosusu oyo bozalaki nango na ndeko na yo, ndeko, kolinga te otyango na baplace publique, linga okende yango ti jour okokufa, oloba yango te, ezalaka mpo na bino mibale. Yo ndeko, moto ozalaka, soki ozwi kaka mwa problème na moninga boye, ozwi oke kotonga ye: tala kutu ye alobaki boye, tala kutu ye boye, tala kutu ye boye. Ndenge eloko tomonaki epa Exil Peshanga, ake na Nigeria, basecret ya kobima, ake kocréer. Ndeko mwana moko boye ya oyo soki nani, soki komone nani, soki Gomez, afinga moninga na ye oyo bazalaka na ye, abimisa basecret. Me Sila etake mokolo areponda te, areponda mwana wana te, eloko moko te. Me lelo aye kobimisa secret, aye koloba, alobi nga moninga na nga. Moninga yango nani? Oyo Sila alobi moninga na ye nani? Exil Peshanga. Donc nga sikoyo, selon nga nde nasala analyse, Exil Peshanga amaîtrisaka ndenge nini Sila adusola ye te, mpo Exil Peshanga alingaka adomine Sila, me Sila adusola ye, akenda yango, akende na Nigeria, azwi bavertige. Boyokaki mwana Gomez, makambo alobaki, makambo asopaki, alobaki ke tala, Exil ayaki mpo na boye, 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 mpo na boye. Mais Sila akendaka kuna mpo na invitation ya Asa Olangi, me ye ake koluka bamakambo oyo ezanga ntina. Bandeko, vie eza mokuse. Basecret mosusu, elobi vedette na biso, star na biso Sila Bisalu Bekam, mama ya les Abakuka, bobimisaka yango te. Basecret mosusu eza basecret ya kobomba ti oke na cimetière, otika koloba yango te. Me yo oloba pwani? Yo moto otala yango, oloba basecret ya baninga no mpo ya nini? Opanzaka yango mpo na nini? Pourquoi ozalaka motema mabe bongo? Kopanza sans tenir compte ya relation bozalaki na moninga na yo. Bandeko, vie eza mokuse, vie eza mokuse. Salaka tu obombaka basecret ti kino kokufa. Kanisaka mpe bolamu ya motu, kanisaka mpe motu ndenge azalaki, kanisaka mpe babienfait. Koya abimisa biloko public te na miso ya bato. Voilà, wana eza conseil oyo Sila Bisalo apesi bino. José Yungo mpe abakisi. Botika malamu, bopartage video, bolike. Eza conseil ya moke. Tokutani mbala nsima. Bye bye. Soki nano s'abonner te, abonnez-vous massivement, partagez, likez, tia j'aime na yo. Bye bye.